Bonsoir, bonjour. Mbote na bino nyoso tu, Arop, j'espère que vous allez bien na bonyo manzambe. Ngapi awa naza bien, di notre penza mbalula azo batela. Na bino nyoso tu, o bozo landanga. So keza premier fois na yo o landanga, kombo na nga ezali Anita Mavita Double Star. Nazali présente, donc présentatrice, na présentera émission ya Anita Mavita Show na YouTube. Lelo na lati polo na nga, bomoni polo onde na lati, bomoni logo na nga, oezali logo na nga, bomwende bakomi Anita Mavita Show. Ming ming arba fami, na sengaka, nazande wana bino congolaise, nazande wana bino africain. Na sengaka, kande mozo landa nga, please, mataka ka na page na nga, bomona photo na nga na TikTok, soko fini kaka, eko memomba mwa na page na nga, oko mwona link, liye na nga, eko memomba mwako, ti na YouTube na nga, please, kende kaka kendo ko sunga nga, wana mwasi, s'abonner, tchelanga moi j'aime et bi oyo eza gloves ona na face bo benga ngosi coup de joueur o ezali fey oyo to lambelaka oyo ezali boyebi furi ono boyebi yango yo furi oyo nana si boyebi yango onyo sa yebi yango plus o komelinga moi message et osala nga bien nga. Donc, on appelle ça témoignage. Il y a biloko oyo na lakisi bino ba famille. Ngai na bande komela coup de girofle ou bien gloves oyo. Na bande komela on série ya Covid. Tant bande ko lamba ba tangawisi biloko ebele na ndaye ko cha eloko oyo. Na ndote msumwa 4 mois c'est un merci ndeko na nga merci full life. Na bandeye ko lamba, na bandeye ko cha OM su 4 5. Mesiko yo, tango na kuta nande ko langa mogo ya endye mutala kisanga eloko yo, endye mutala kisanga ku de jirof o ba fami. Tomo na ngoka ya ba je, tango bande ko na biso, bazo ya ko loba awa na TikTok, bazo ya ko lobe eloko, fami, sale lango, eza ba vantirte, sale la yango. Nazana ndeko nanga moko pe alandanga ato vanda ni ana Londres alandanga trop na ba life na ngai azana tension azana diabète oui azana pena sia moko azana nzoto ana tension azana diabète jour musu na kuta na banzela na ngai musa na kuta na ye oh na bi sister you is an in a oh I speaking ay tala kutu bo benga bi eh ya solo. Mais si est-ce que na avons un peu de temps, nous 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 avons un peu na ABC ya ya somba eloko bateka ngo partout bateka ngo na Amazon bateka ngo na shop bandibu bateka ngo partout bizans to yebi na lakisi ndeko na nga mwasi asomba gloves oyo so iku de girof na fey o balambelaka ba fami na ebisa ndeko na nga somba yango bomoni yangai na tokisa yango boye bomoni yango nde ezali yango oyo na tokisa yango na tiena fey na kati na zui de fey o to lamba to tchango soko zo lamba na zui na kou de girof oyo na zui mwa de lout o to lelaka loso lout ya sikrete. Lout otole la loso mi balé na tché. Na zi na fey oto lambe la mi balé ba fami na tché. Yango na yako encourage nela la ksende ko nangay. Ser nangana meli yango panda de mwa. Yem tape si nga courage yango na yako loba ngo. Nga pe na me la ngo. Yango mwone yisali ke diabète nangay. E rozo nga rate. Atana ndote rozo nga rate. Ser na biso na la kiseke loko oyo. Na la kiseke loko mi bane. Se sista. Sala ke loko yo. Me le kisa ka mwa ba er. Na ba kisa munde la zo pesa yo. O le kisa ta mwa deze mwa 3 er dita. O meli yango. Eza bien makasi. O to kisi yango nyo sote mi bale ba fami. O to kisi yango nyo sote mi bale. O sangisi fey ba lambe laka. O sangisi ne loko yo. Nde kona nga yi. O luka nga ta na ndenge ya ku. Mi. O mwone loko oyo. Nga mwono na za temwa. Ser na nga oyo. E ede azana biso awa. Mena roko aromatate po loba po boye bake nga na ebi makamu na ye. Eza biente na musala na biso na beta masola pasia na nga. Me azana biso awa. Ye, yeah? Azana biso awa. Sea na nga meli biloko oyo. Na lakisa kie kude jirof oyo. Epi na lakisa kie furi oyo.
ameli yango panda de mwa. Abande ki komela kisi, pardon, abande komela kisi ya tension, abande ki komela kisi ya diabète, 4 fois na journée. Lelo ayebi singa auti pa dorte, ba sale examen makila, ba chanze ye, akomi komela kisi ya tension, kisi ya diabète, 2 fois na journée. Bon raisonné, abande komela 4 fois na journée. Mais en paix on tozo lo bela lelo si j'ai na biso eza pona ba santé pona moto azo souffrir na tension na diabète ya ona ko la ki sa eloko oyo coup de girofle oyo gloves na feuille to lambelaka na fouri oyo ya na fouri oyo benga o carola oyo na fouri oyo ba famille na la ki sa ye nde ko na biso abane ko melakisi ya tension abane ko melakisi ya diabète ba kisi mi bale wana 4 fois na journée na tongo na midi na poko avant que ne rolala mais lelo docteur ne ba sel examen makile ba sel last week lelo e bisinga ni ta na elo good news na elo nouvelle a bien ba kiti singa na komi komela kisi na ngai 2 fois na semaine ba yaya e sengo na yoki bokondi mate na bibe na wow na sepeli makasi na yebaki kana ba réseaux sociaux a lookinga na ayeko luka numéro na nga benga na bi sister apesinga na cadeau nga mweseli nga bien makasi nga bi wow il faut na ko motiver mutu moko ba famille na mingi mingi na lobelaka ba toto za na age a partir ya 30 ans mata likolo ndeko na nga mwaso zolanda nga ndeko na nga mobali ozolanda ngai soko za na age a partir ya 30 ans ou bien ba opoza na 24 kolingo kota kaka na rythme na biso kota mais mutu nyoso to oza na age a partir ya 30 ans mata likolo ba famille to bosa na te na lobake loko mbalebele tango to zokola nzoto na biso ekoma ko permettre ba maladie ya ndenge na ndenge na ndenge nga na mela biloko yo na za na tension te. Non, na ben attention té, nazar na tension té, nazar pe na diabète té, ata on nazar ki na ngue kenda, nazar na ngo té, mais si ko na koma ko sala effort po na ko contrôler yango. Na koma ko mela. Na koma ko mela ba biloko yo po nazo prevent, nazo ko prévenir biloko ya na nzela na ngate. Bon Monica eloko yo, eloko ya pamba oyo, eza antibiotique makasi eza kisi munene. Bon mon eloko et d'accord pour la tension au bon mon loco et d'accord pour la diabète et d'accord pour aimer qui ba immune system na yo d'abord anticorps ya nzoto na yo makasi et bundisaka cancer yes et bundisaka cancer et sokola ka liva ya mutu ba ngobo na melisa na bana nga yes na melisa na bana ngai mais moi na bébé ko pesa été bana ngai bazana ba age mo ya basi bazana se ya 12 ans na pesa ka bango na pesa ka bango na kuyer o amki wa to lito to tiela ka secret o tieli bango na miel o pesi mo na melisse se lorote ata mo na zana kosu kosu o mo o pesi mo mo lutu mo ya 5000 bo mo ni lutu na mki wana oyo to melisa kanini oyo o to zula ka secret eza mabete nga lingaka so na so na batu salaka ba research kende kota yes o sala ngo to give a tango to kisa yango par exemple o tie lutu moko ya oyo o tie msu defay ya oyo o tie ona moto e toki toki tango e kita moto sili moto alo chango na mulangi nonde ti par exemple ndenga na chango boy o chango na frigo eza probleme te chaque jour o melango eza na ngona side effect te ndenga eza boy eza na ngona probleme te peut-être side effect et eux dépendent quand même surtout et vos salo réaction ma BM sous nzoto na yo et c'est pas na ngona ngote yango na ka ma BM na ngona mais peut-être un peu et ça na ngona yo pe le côté et ça na ngo qui cité que oh et bon mayo oh overdose non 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 ba famille non non nenge za boy Eza tango ser na ngai ko confirmer nga tellement na za na diabète té na za na tension té mais na melara yango pona ko prevent ma bien na nzela na nga té mais tango mutazaki na tension mutazaki na diabète abane ko melakisi 4 fois na journée ba kitisi na 2 fois nga mona mi beti maboko na bi eh na otike loko té mais na za tension té na melara yango pona nini po age comme on pousse na nde na za bona za likola 30 na liaka biloko a sikre na liaka biloko a mungwa na melaka alcool air moko donc tant ozo mela biloko eza bien makasi ba famille
Surtout na bateau bazan na problème à respiration. Ma famille, nana besoin kanga kombo oyo koma yango avant osomba tanga ba bénéfice biloko yo. Tanga ba bénéfice loko olobanita merci. Mutu o azana problème à respiration. Yaya mela. Mela. Soko mela kisi ya mundele. Soko mela kisi ya mundele par exemple na tongo le kisa moi 3 ans na 4 4 wana mela. Eza na mona dozi te. Yo moko kaka ndeti nga na zo a mwa ver na nga moko a muke. Ndeti o ezali o a ver wana toki na niki on yango. Na zo a mwa ver na nga moko a muke. Na tche na meli. Na tche a ver a mobimba te po. Eza na mwa gumo boko o sepela na ngote. Me tema na zo mela yango. Na rezo moko beba fami. Yango na kangamane loko o. Na toki sake loko o na melaka. Na zo lo ba bien. Ezo ede tension. Ezo ede diabète. Ils ont aidé ba ta cancer. Ils ont aidé pour na ba règle na bosa na ki ba famille. Na zaki soki na za na ba règle nga na yoka passe mais pas c'était le gars ba tu musu balala na se te mais na yoka na nga passe. Ba famille soki na bandi règle nzamba lola mona nga na tokise lo nga linga ngona me ya moto na tokise loko oyo na meli yango nzambe na ngai passe na nga esilaka. Na melaki sa pasite depuis na koma komi loko. Soka ba regle bandi ekuti kare na mande ko melango. Ba yaya. O ya ver isa fey. Fey o to lambe laka. O monika fey o nenge to lambe laka. Nenge to lambe laka ba madesu. Fey na biso. Bo moni fey na biso. O isa fey. Fey kaka o to lambe laka. Isa kis mu nene. Ezo sili sa tension. Fey kaka o to lambe laka. Yaya, fey kaka to lambe la kaba madesu wana to cha wana biloko. Sangi sango nyo se mi bale. Ebo mayote. Me, eloko na wano banoko ako mela on zele mwana kisa mundele te. Soko mela kisa mundele fo ole kisa mwa er. Mwa 10 er di tan, mwa 3 er di tan. Ko le, me sango nye la mwoko te. Please ba fami. Oza na tension, oza na tension te. Mela, mela. Mais la ponga na mela ngona za na tension te na za na diabète te eza na ngo problème te eza bien e komi sa banti ezo komi sa banti ko ranzo to no makasi ezo longola diabète na nzela na yo ezo longola cancer na nzela na yo ezo longola makama ndenge na ndenge na nzela na eza kisite nde bo monya ngo bo eza fui balamba na ngo ba ende kutu balamba wala ba bwa ki ona kata biloko ne bozomo na biloko oyo. Ba famille a jezo poussana malade zo yela biso na nzoto to luka to prevent oza muto za na tension oza muto za na tension te la tokisa maya grove melaka yango ata chaque jour melaka bayaya melaka ko sunga yo melaka surtout bato na bato ba bobo simo kaka bato ba melaka yaya melaka bomoni siko pe oyo oyo Mbuma oyo, bon mona bien, mbuma oya ver, o biso soye bien, bateka ona shopa bandibu. Mbuma oyo karela oyo, bateka ona shopa bandibu, eza fouye, eza ver boye. Oyo, mouton mela Congo bololo, oye bien go. Merci Tisha. Mouton mela Congo bololo, oye bi, eza bololo, eza ma be, mena mela ngo pona na chwate. Yango pezali, ezo bundi sa cancer, ezo bundi sa diabète. Oyo, bon mona oyo. Ezo bunta cancer, ezo bunta diabète, ezo bunta ba malade bele bele na nzoto ba yaya. Mela. Naza na cancer te, naza na diabète te, naza na tension te, na mela ka yango. Oui, na koma ko mela, on a préféré na na mela biloka boye. Kena ke mela, bière, na préféré na na mela. Te, pardon, te. Moi sa zemi, dodo, folongai na meka kotanga na tanga lisuna tuna keso soki mwa sa zema koko melango pona mwa sa zemi na yebite soki mwa sa zema ko melango me na lobina ko melana no te soko za na zemi soko za na zemi pardon ko melana no te il faut sa na ba research il faut tanga na no pardon ko melate merci ndeko na biso rita lobi ko melate pona boy na loba yesi zemi no ya kolonga mama ko melate po eza makasi. Surtout, oh, eza makasi, eza bololo. Nao melango pona na chwate. Merci. Babi, moi sa zemi a melati. Oh, eza ma be. Eza penza. Bololo. Bon, moni nde na kati zali. Na kati on pona osa na ngo lobi bozela. Na kati na ngo eza bo. Bon, moni nde na kati zali. Soko kyo so mbuma o na chopa ba endye. Zala sir. Bambuma na ngo na kati zala pembe. Bon, moni nge eza fresh.
eza pene esika. Soko moni ba biloko na kati ekomi rouge ko somba te seke ekomoke na ko beba. Mbuma oyo eza bien makasi ba famille ndenge eza bongo eza bien. Biloko misato o mama somba na lobi bien somba. Naza nanga na diabète té, naza nanga na tension té, mena mela yango, nazo mela yango pona ko prevent ba ma maladie. Surtout moto za na tension, dona mela kayango. Omoni ndeko na biso mwa lobi ekiti sakape libumu, merci. Donc eza loko moko bo, ezo biki sana nyoso tu. Mela yango ata chaque jour mela, eza pe na RT sosuri okoko mela yango chaque jour. Donc eza antibiotique. Soke koutio na infection e komi antibiotique. Soke koutio na tension e bon wami kisi a tension. Soke koutio na diabète e bon wami kisi a diabète. Ce qui écoute on a cancer et bon on a mis qui si a cancer. Ce qui écoute on a problème y a liver et bon on a donc bon on a bah qui si ça dépend malade écoute na nzoto na yo. Y a un gros écoute pour osara ba immune ba système ba anticorps nzoto les arama kasite eko sunga yo. Mais moi si a zemi comme melate. Moi si a zemi comme mekanota va zemi ne longwa. Bande kona biso ba pesi témoignage ba lobby et darape na muto pe oluka mabota. Mais si vous avez un bon travail, il faut que vous pas d'orteil. D'orteil, vous avez un bon travail. Vous avez un problème, vous avez un bon. Mais les colons, vous avez un bon travail. D'orteil, vous avez une solution. Mais vous avez un bon travail. Vous avez un bon travail. Ils ont un sad affecté. Et ils ont un mabete. Mais ils ont dépend du système. Ils ont un bon travail. Ils ont un bon travail. Et c'est leur réaction. Ils ont un bon travail. Mais quand? Comme il y a un bel été méca, ce que moni ça n'aurait le côté, c'est que si binzoto n'a eu au continuer. Mais ce que moni, et puis son estomac passe, liboumou passe, tant que mêlé, oh, comme il y a un côté, c'est que yon a eu beau, yon a eu un surtout. Mais ce qu'on a tellement à mêlaka, tellement à mêlaka, Caroli, oh, yon a mêlapé, on a bon, ben, la journée manco, er, mon a salaka, ou bien, na mêli, oh, yon a vana kendero lala, na mêli, on a tongo, ou bien, na romé, on a journée, na mêli, oh, yon a pokwa, don na mêlaka, na boy, nga mêlaka. Eh, bon, na ebeza ki, si teza fruit. Bato mususu kutu mama mwa ende bisinga ye emora za pa olamba abwa ki onpe na kata biloko olia menga na bino na kokate na pesa ba na biloko bololo boy oyo ndenge za bo gloves oyo ku de jof o ko sala ngopo pesi pe bana eza ngona problem te tanga na lobi bien tanga otokisi yango oyo tokisi yango ozi mwa kuyera mke kuyera otomela ka secret oteli bango na miel pesa mwana na mela. Et nga pesa bango e amoro na pesa bango chaque jour te mais aka jour msuna sepele si bango lelo na pesa bino oyo ba melango na pasi mais ba melaka pona minu pasi e do eza kisi oyo ezo yede na makambu ebele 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 ba famille mama so tie na mulangi moko wana focha ka kopu moko kopu moko zer ka moko za 500,000 so so nti mulanga 500 mulanga mke wana mezira mai so zi karola mi bale. Mais c'est la maison à la camoulang, ou la xuana. Oui, il y a 500 000 euros. Il y a 500 000, yeah. Il y a 500 000. Boyo, qui est ma famille, boyo qui est mon ami, Zoé, de merci, Tisha, no banao. Tonga, n'en a pas que ça, kaka, na. Carola eza bien pona batu nyoso mais muto muto za sko na organe nengo lobby muto mususu ko simba muto mususu ko simba te ezo depane kana ndenga muto ndenga zali netinga na melaki yango pona ngana kitali bumunanga atena yango na monaki yango na melaki yango pona kitali bumunanga na melaki yango panda 3 semaines na monaki e komosa langa e bien tena stopaki. Mastopaki na tika ki nanga après semana ona ko mona sko e ko mosala nga pe bien e ko mosala bena tika ki antu na tika ki penza mais elonga na matika ka awa ndeka ka pona clove na fei wana yeba ki on de proza yi ko tanga na kuka cooking bana za ki na 2012 2014 na yeba ki na kitchen na biso bana so balamba bato ba sala ku ba o sa ba za na cuisine biso bloko ezanga te. Nga mtalasa nga kama nanga ya Nigeria na kama nanga ya India. E bwa mza yiki suki to sisi to ntozo wa to kene kulia bazui mwami balimisi bati ya kata kopo na bangwa ti. Bazo mmele nga bwa. Uli lichabu uli zala kabieto etabloke bele. Makabu isa ba merve bele.
a tout n'ingo so bal déjà comme la bal nan tabi nanga ye so ko bali kaka ongo so zemi quick melango nga oh na melango nde ni so bali ko expliquer nga masala ka ngo besoin sa na bon a ko expliquer ka a pomu nso pe azwa ide de e joue ka ba role belé ne bal ba kaka ndeng yo ko ndima ndeng yo ko zwa likaba ona sérieux ndeng yo ko motivation non de ko sa yon de ko e bota ozo luka tana balaki nga ok tikana mekana na mekaki amna nga soki ozana ba regle douloureuse osala ngunde ni omuke regle ko mpembeni otokisi yango ochona kata mulangi na osoto chili bana soto tena congélateur na frigo après obani ko melango vers moko na tongo avolé loko avolé na loko ozu clove non ochona vers omeli ti regle ne ko ya omone ko change nga pe regle zeke ezepe ba osanga passe makasi. Mais en tout cas, ben, n'a pas au Bali, au Boti, et qu'aussi là. Mais c'est là qui n'a noté. Mais à travers, y'a comme la ka, biloko, mouki, le lion, comme on a, et y'a pe, n'a pas, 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 au mélange pour que chauffer matrice là c'est là qu'il n'est pas dans soi n'a pas trop à zolo capé de col ou quoi qu'au bota au monde que au compte meni au règle sili ovulation de l'ingé banda au toki siango au sangsina vitamine to melaka babi ngango conception prenne ainsi conception il y a un moment non au mélange au fond mélange on a air moko sauf que le l'élo qui n'a rien moi prochain à zoazemi bon au mélange air moko c'est 6 heures ozi koko no wana moko mambo mana o moko osambi mwa lo sambo na yuna kondi manyoso omeli nyoso mibale avoli eloko na meka ki ngombo na mpe e ovulation na ngape komi ko kilo makasi ko ngabi e o za jeté quoi ti na mon pe na e ko bota pe mwana nga apena komi en tout cas na bato no sun expliquer ba ngomba ndima ki na za na 5 témoignages o ba za na bana par rapport na ce ki ba ngomba salango ban oba li wan dimi a sala na za 5 personnes o zaki o na zo katé na zo ngabi ya mekana nto mekana oyo aye na la ki se sala boy abi 6 heures soza o chongo 6 heures alam 6 heures so pe 8 heures 8 heures avant o lené loko wan na batwa zo luka kobota okay eh wa luka kobota clo sala sala ka vraiment ki to a 5 son a tie fe na imwa muke a tie wana a tie na nze to mo ba benga ngo nze te ya pakapaka so pakapaka so ibi nze ta pakapaka Nzambe ndeni ko sister yena oluko na privé so eti ti shaloba na so eh nzeta pakapaka otoki siango otina kata melango en tout cas clovi oyo penza et cela ka bloke bele et bon infection bata ba règle douloureuse oh yo ka palpitation olomela ba mai ko normal eh olomela ba mai normal et wone ko mo mai no ya ko milaka so mona ki bololo ko bolote zwata mo miel mukie mo muki na kati omeli esili. Bon, si tu as tout dans nos questions, s'il te plaît, sinon on va te mettre le bas. Nini, on a battu quand on Nini. Nini, comment on est sur Carrela, sur Carrela? Carrela. On a battu Shop Nyon sur Bandibou. Shop Nyon sur Bandibou. Ok. Et bon, et bon. Na as des Ali. Na as des Ali. Kata, on m'a dit que tu as dit que tu Ya bango sikuwa cha onge. Mais ni osu makaya fresh na ngone ba shop nyoso bandibu. Na atena pro ba cha ba ball ba mon bloko ba cha na ba ball wana. Ba mpe ba cha kango. Okay, na ba donc na ba shop ya ba kwe one bandibu ezali eh. Oui. Okay. Ebongo glove so ki glove. Glove is kote eteka ma partout shop nyoso ka ma partout. Partout. Ah non nyoso eh. Yeah. Ah ok, pour moi, ils ont comme ça dans le cas. Ils ont bien boulot, ils ont traité ma maladie. Belé. Papa, je suis un peu comme ça, je suis un peu comme ça, je suis un peu comme ça. Oui, oui. Dans le cas. Dans mon tour, ça boulot, et on s'allait bien dans le cas pour moi, ma fièvre, un des alarmes. Il va partir au Barcelone, mon réserve solo et d'arraper la systématique au Yébi. Et d'arraper la note à Mibali, dans notre pays. Maman, et loco, glove sur le clou des jurons, c'est très dangereux. Donc, on a fait un coup de coup, on a fait un planamento. On a fait un portugais, on a fait un planamento.
nazwaka pena bani n'implant de implanta et si la délé n'amo et si la n'ango mais nga na concevoir à l'issoute et les cas n'ango nazo concevoir n'anga l'issoute n'a commis n'a donc qui paye mi kota bima na yu na concevoir à l'issoute mais tellement père mon père et nina nazwa qui ben plana na sala qui espèce nga mouné n'est vraiment poids n'habite non mais la bacrue de girofle pour n'a diminué poids mais na komi komela on a komi komela ngo donc inde la mela ki an kutu 2 mois te nataka mois prochain na mon ba période te ngabi ba pe ki sa kinge loko baba ki loko penez chauffeur matrice nga mona ka ba je nga na sa kutu mbai na nga te nga yi na concevra na nga li soute ne la concevra na nga soute sa na nga loko te na diminuer ka poids inde na bo ekolo ba ko bote soko concevra te ba na bandenge mususu mais so za ki no ozono ka normal ozono pena ka normal ponzo to pepe maranango mais so ki ka ko selika clou de girofle yo donc inzoto mama ko ko e de marana ndenge moko okozo pe mama zime mama passa mbala mako clou de girofle ponde se beza pena batebele na pesi bango ba astuce au pe resulta pepe sami surtout ba so bazala de ande ti sabota na e deja mais ale ki si pe mwa tamo pe nzoto pe mama na na ko reponde mutuma lobi ke bona bato ba bazana probleme ba trompe yangwana o bazana promet ba yangwana na msuna question ki mbang mbang ne inde yangwana pona bato zana promet ba trompe et ya trompe bouché bouché ce qui m'tona pona trompe bouché et là ngana ebi na ebi recette mon pona c'est kamana ngape ndiem ta ebi sakingai matungulu o babeng matungulu o ya pembe matungulu ya pembe. Yeah. Atuko la pembe ba poso na olongo ba poso nango otokisi yango eza vraiment gwa kitoko te pona na saka onde amuntu mapitanga itse eza gwa mabenga mama ozoluka ozona posa nyenye nyenya so na pita nyenye oko oyo bateke osuki nini bo oke panga ngate ba soki kene okota na moto te mezo aka ba poso wana tokisa ngo e si la moto me la ver moko na tongo ver moko na pokwa. Bon, moi on a pourquoi? Na, ils appellent, ils sont appelés à kaka kondima na yo. N'engi yo kondima, n'engi yo kozula pe makamango. Ben, ceux qui ont eu le bâton pour les bouchons, j'ai ma tournure, kaka ya pembe, ma tournure, la pembe, j'étais, ouais, ils attaquent 4, ma poisson en haut, kaka, ouais, ma poisson en haut. Les tournures, ma poisson en haut, kaka, toki sango, maïwana. Maïwana, melango, tongo, pourquoi, tongo, pourquoi? Pendant, au pis, on tape, pendant, un mois ou bien 4 semaines au trasobi au sein au yo kandeng nin mais en plus que ça yo mo foi ba système na yo foi ba pourquoi ba tombe les autres bouger les autres bouger là on est salami ce que ça ba démarche on a oyé ba pe nous autres non ndenge ze monde foi ba nous autres ndengo za ya ni to ya jaune ou bien pembe ya jaune toi pembe na ma tungulu ya pembe na ma tungulu ya pembe ma tungulu ya pembe o longoli ba poso na ngwa na ba poso kaka au soko yango tokisi yango au tie vert moko na tongo vert moko na pokwa au melon pendant 4 semaines mais à part ça clove ne ko zanga te wana de mama na lika wa bele za ko tu jiko da ka ta no mama baba ma clove sango za ya matiti eza matiti te eza ba mama mike mike ma shiro ko ko zango wa ko zango shiko wa clove sango mais to le eza ke bele na ba shop ah na ba shop ok ya so so ba banana ba matungulu ba loso bandi buana ba bazara ah ok c'est bon ni c'est bon c'est bon au monde des ali gloves en moi ma po ah ok yo ça là on a système ya kuzu anita c'est bon ah yangwana ouais ça là kuzu fei na biso to lambela ka fei ka ndenge to lambela ka fei na biso to lambela ya ngoyo. Donc, ils ont vraiment bien. Ils ont la trompe bouchée. Mélange la peine à soi sanguis. Pour moi, pendant un temps, pour ça, les tungulu, na clos de girofle, pour na ibikake, pour na kitanzoto. Mais, ils ont la rapidité, mon coffre vraiment, les nini et loco. Donc, ils ont continué à témoigner, je m'en casse et on discute, écoute, tout est. Donc, on m'a dit qu'après, la rotulation, avec ma douleur. Ils ont la droite comme mélango. Oh après ovulation mon abo ovulation ne comment oh comment que le colopasi ça le bon passi moi ça n'a pas oh zo ma kamabien exacte
Bon, ma maman, s'il te plaît, là, quand tu as mis le malobaté, au moins, il y a un mingé, tout le temps, il y a un embouché. Moi, je pense que c'est mieux qu'il y ait un hôpital, qu'il y ait un docteur, pour lui, au pire, c'est un peu. Tu as un sens, il y a un sens, ça dépend. Moi, je me trouve en attention. Et si je suis en cas, c'est mieux, premièrement. Oh, écoute, tu peux dire que tu as un attention, pé. Bien, mais moi je pense que bandeko bazote la biso c'est mieux aussi que comme on appelle baminga ngomoni bani bandeko ba rope sabino bonsoir. Bonsoir, everyone. Bonsoir. Money by clubs, one house. You have to be very careful. Problem source is that processed. So, for some of our clubs, or some you see the ones, but take on the clay bags, but sachet no more bags, what they got in the Indian shops. Because sometimes, so okay, look at the supermarket, so some of our clubs, it's processed already. Is that all your natural day? So you have to be very careful. Look, Bosumba. Also, Ningana Loba, cinnamon sticks as well is allowed. Yeah. So go sell about cinnamon sticks and our cloves together. It's allowed. Yeah. Go sell about cinnamon, your powder, the cinnamon oil, but sticks, the original sticks and natural. What take is Alibanda. You buy that in the market. Wanna pay is allowed. Yeah. Let's see. Okay. Anita, na katuma lubate mama moa komina se abi attention soki ozala na attention e ko kita lisu makasi omoni makam na loba. Allô. Ko mona na docteur. Allô. Zela, please bose la pardon. Muto akomi attention attention yango ya likolo ou bien ya se. Ko yeba. Soki tension eza na se e ko kiti sango lisusu. OK, soki muto na ko. Attention ya komi. Se. Allô maman. Lobano. Bonsoir. Bonsoir maman. Ouais, n'inka na intervenir ma grand papa en sazolo, papa ari sazolo ba ki, il faut qu'on d'hôpital pour na ba trompe bouchée. Nga pe na daki na problème ba trompe bouchée depuis na botaka mona na bosona 2018. Na sali deba ke na otu kozwa zemi kara na 2023 a na basuka malgré ke uto bimanga na ba me na nyoka mina ko mela basis oyo zemi bazako yati na ke pa medecin pour lati ndanga na no radia ba trump abandi ko pesa ngapeka ba pikira libumu pona zwa zemi na ke ne pa medecin boy na ovile penda ovile kiti o sanga tena mbali zemi yete or akina ba trump bouche sans le savoir. Après, il y a deux fois, il y a deux fois, il y a traitement, ba piki oye ratakate wana li boum wana obeta na li boum wana. Après, il y a un fayena bando na trompe bouche que ça na radio. Na ko sa la radio, ba moni ke trompe nanga moko eza bouche. Dans le gola bimela mela oyo, trompe msou se sa nini e baby. Na tika li na trompe moko. Après 5 ans, on a joué à Zemite, mais là, on n'a pas mis en on a mis en place, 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 Sister, ce qui te comprendra bien, peut-être yo ozana mo ba problème mo boye, yango na mo. Ozana na problème ite ma chérie. Ah, OK. Non, comme tu pas te la ka. O moni lo ko so rejoin na pas tant o zui ango e sengo wane le ke la ote, muto zo beta li solo, o yebite ke azana ni.
Mama na betela ki nde muto li solo ndoka nde muto wana benga kisasa apesi sango na kisasa zemi nanga na de mwa nga na fandaka awa mapanga nga na kisasa bayibite kana na zemi me yesa bema apisa sango se tambola nga na yebite bata bete ki li solo mama zaka long histoire. Anyway, to comprendre. Et voilà les amas à mon privé. Voilà le robot à droite. Tu as dit que pour maman, tu n'y question. Tu es là. Tu as dit que tu as la calme. Non, quoi. Yes. Oh, la lobby car la pauvre banane dans le médecin. Et que vous allez bien. Bien, voilà. Ce bon l'anda qui bien. Tisha loba qui bien. Il faut que vous talis en a nous auto liboso. Voilà. Il y a un appuyer à la nini. Il y a papa. Ngape tan na beteli bino li solo ke na ebisi bino ke ndeko oyo abande ko mela kisi ya diabète kisi ya tension 4 fois na journée mais lelo ba komisie 2 fois na journée et puis na ebisi ye tan na ebisi ko mina mela ona ebisi ko tika kisi na oya mundele te continue na ngo mela kisa ka mwa ba R o lekisa ta mwa 2 et mwa 3 heures o meli donc to ye awa to pe kisa mutu te o continue na kisi na mundele o bio ke ko luka docteur te fo kende pour battre nous sommes dans un problème n'a pas déjà donc il y a moins c'est pas qui c'est y a mundele na qui c'est bokoko bonsoir bino la raison il y a bah fait que zali y a ma belle zali mais n'a évité on gagne bah dini oh yo fait de laurier na clou de jonfre d'arama casse c'est vraiment qui sa fertilité ma casse vraiment c'est ça ma casse quoi na bah impurité na nzo to bando souba aux obimita bah salité on a tout. Eh, comment efficace ngana melango na cheka na butai ya mai na zo melango kwa mai nanga. Totapote pe totapote. Oya oyo ya benives. Lo ba Liliane kuta lobi ki sa mindele pe. Bobo sana te merci ne bona ngai nanani Liliane. Alo ki sa mindele pe zo baby sa. Oui. Ki sa mindele hein. Nga mone na zaboye na za munganga. Eh? Ki sa mindele ba pe sa rabino ya tension, ya diabète et za rapport esili sa te. Yeah, on zana na raison na lobaki on déjeuner bandeli. Na lobaki tanga na zo yebisa bino makambo. Yo mo pe kende ko tanga sala ba research no oyeba. Est-ce que loko na zo mela eza ma bébé eza bien. Mais pe na biloko yo na zo garanti bino. Soko talian eza na sa d'affectité, eza yo loko te e zana problème ité. Ba lobiku to ro mela ngo chaque jour nzamba sala. Nenge za boto bo santé lo banga tande ona ngande ko nga liye ko tile ko loba. Ba ki so pa mindele biloko to zo liye. Ngo zo causer ba cancer, ezo causer ba malade bele bele. Si mieux to constater na biso bi oza bio eza la kiss moko te na kat eza yomo ko sali kiss non na ndaku na place me la paracetamol o me la doliprane ngako na préféré o me la na oyo oui yes la covid e big sabiso e ri pida za bela mbalanga za na covid lo big sa ke ka ya ngwana yes parce que na asali bokoko a fini ke le biso bokoko sa ngisi biloko nyo so to yo ka bololo tu a ina a tire tu ka le biso a porte on to fini kango to ke le hôpital to bi ka kana ndaka na ngwana c'est quoi ça ndeni ko to kisa clove na bay leaves o to kisa ngo tu na together donc to kisa ndeti ti yanga na to kisa ke yango donc ezo ngana na meka ko to kisa na ko kango te Ngana sala ki clove, cinnamon, ginger, na kona lemon, na kango te. Paro kanga zolo mama, ozo mela ngo kangi zolo, isa ngo te. Tenga sko na koka na koka sola belif, ta sala ka o wana pamba. Na koka na belif, ta sanga mutema. Na kanga ka zolo eli kana ngo. Na lingana melango ya moto ndeko moko tuno ba sala ndenge ni ede pana na yo o rozo luto moni luto to la tolele la loso ozi luto na moko
ozina fei moko be fei mi bale o tepe yande to lamba oto kisa maya moto maya ti o chango e toki o mwana e chanze kule o komi chokola apo ki dis nan se sili moto apo luke na mwa bidon mwa wabo o tche na frigo eh o tche na frigo so o lingwa melo bimisi o chofo me so o lingwa ta miel nga na melangwa na miel ti na koma bena o sili na melangwa kan soye na frigo na meli na chofa ngon soute o melangwa yama lili bongo Sura bino tokisangote na zuka mlangina nga mai na chanka lutu mona kati fani. Wana siweza pona detoxing ya? Eza pona detoxing ya? Na Mama salaga restaurant salaga restaurateur de la kunati salaga restaurateur de la kunati na kuti kosa na mlango do na mlango everyday tea dimanche na bandele le soso nazo munga na to munene me ezo ezo sa la mlango everyday tea ezo paske ezo ah ok nazo munga na to munene me ezo ezo sa la mlango yourself maybe bon e wiko ezo sa la mlango nani nga na cha camera na munene po alax sa bise biloko ajinta ko ya lilian le fa tangazo se na pas eu appel ngwana ma eh Liliane. Voilà. Bonjour maman. Hey, Liliane. Liliane, tu es la WhatsApp après aujourd'hui. Go to WhatsApp and come back. Liliane. Liliane, tu es la WhatsApp après aujourd'hui. Go to WhatsApp and come back. Liliane, bima kota na WhatsApp ozonga lisusu yaya. Maman, ni tana ingana loba pe omondi ba club wana esunga na chambre soki ozoyo kaposa te. Papa lingi me yozo yo kaposa te voilà le swana esunga suka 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 tika ta clubs ya momoko moni se wa le bisuka edenga bote lo kwa pesinga yi boyebi yango no yes zena kamil zabaf Mama Nita. Mama Nita, nalandaki live moko boya docteur moko boya ya Sylvia natinda la ki live na biso talaka bi lo ko za bien te. Ba se o za bien te. Pona ko tchaka ba stima na kata nzoto ba se za bien te. Pa bien. Na mona lo ko le fonga ma. Ti o tchaka kati te. Alo bien zaka ka bien te Mama Nita. Ya bien te. O vandi mo muyene zo. Alo bien za bien ta decourageant abi yango no moni ba tebele ba koma ba yeast infection. Eza bien ta mukete.
Koti saka ba bidon sokola ka o te vandela ka so ba maya moto ba steaming onion surtout azako eza de conseiller. Okay. Alobi yango ko pesa ezo pesa ba infection. Yango ne ko pesa ba infection po ezako affecta mingi ba pH level po nzo na so ba tsala ka self cleansing. Siko tango zo tsala ba maya moto ba steam onion surtout e dim na ka ba pH level ya ba se ezane ti ba good bacteria ezane ka. Po bango po e sala infection e mutango sala ngo ko combien de temps po lo ne se comme excès. So lia ka pe ko ke mabe. Yes. Po ki maka do lo ne se so comme o excès ne ko mabe. Mais so mutango sala ngo once ne maf. Mabe na weza. Ezo de vanda na ne. Ezo de vanda na ne yo zo sale lango ne. Ezaka ngo mama yele tozo passer kana ba tunyo so tu wa mezo. Nazo lo ba na fe comprendre. Mais tu na soko bo sala ngo pourquoi? Bino soko bo stima ka ngo pourquoi ko sala nini? Omoni air mo reza la ka. Boto bosa na te. Bato bolimbisa na bato bazana ba partenaire bele bato bazana mibale bele abeta koto eza rapé facile pour la bonne base de infection pour mon bali pa pesa moi c'est infection ben infection qui peut toujours rien opé m tout na ba toilette publique donc soki okomi na ba mikusa na te tant que na pharmacie que pas docteur ba pesa yo kis moko boko pa ko la na te. Si on a place pour la kiss wana, ce qui est bon, n'est docteur le visa ma bébé, mais ce qui est autokissi pour des girofs, n'a eu tien à kati wana. Yo, pour moi, ma colo, moi, mouye, on a fait des oeufs, on a fait la kati, au simbate. Ou bien, ce qui peut le n'a le visa ma bébé, qui est dans la pharmacie, son bakissi, au tien. Pour ça, pas si monsieur souillé après un mois infection, après deux mois infection, pas parce que, abeti kotoyo. Mais si on a déjà bénéfice, on a déjà ça la bénéfice, on a déjà bénéfice, on a déjà ça la a déjà bénéfice, Maman, n'inga na boti ba na mi balé na finalement à moto te makina na se bima na ngo. Sista. Mais où mela na? Non, où mela te? Makile où mela te na finalement kutuma à moto te makile ma tinsu bon na baka for the first month and then I was fine. Yeah, ma sista, moni maya moto, moni tant to za na leba to zo lela. Dans le rabat passe, voilà, et ça la bami tout passe, maquille, mati, tension, mati, everything. Yango money, biso basorola, yomo soro soro, basorolo, maya moto ba ochotina moutou, baso fino, et ça ka juste pour naba fashion. Et ça tam soka ba kwae. It's a psychological thing. It's a psychological thing. Moi, je suis dans le bal.
Ça dépend. Mami, de... You just need muscle relaxation. That's all you need. Is that how you pass? Maamoto, according to what I know anyways, is that like a baby misa so to ba blood clot or ekanami kanyu nanzoto. Nana zo remember tanga babua kekinga maamoto. Bama kira beno weza ya minene wane ba orange ya minene mene wana. Ezo bi mambala moko on the same day. Nzoto pe so mpe makasi na full more relaxed lo kwa mitauti sona. Bo maamoto peza ba benefits na mope to the muscles too. Do you understand? So it's like you pendant la bote la bote a boubouké a commis sur le coin de l'île. Baba sala qu'on peut every day comme sur peka 2 weeks et sili. Sili na mozete ok. Mais bino bolo ba bino bolo ba ko ko tia ma moto na libum. Nga lo ba ma moto na seku na. Ma moto na sete si je yo to ma moto sur la sete. Oto ki sa mo. Yo kate ma nita elo kono la sibi se zani. Eto ki so matrice. Le pompe one is a capona, co balsamai, ecoma, is that my okay. O money netty, Nessie, sister Claudia, Bison a Congo, by every Sarabiso Soroso, when I say a moisi, but quota musapino. Tanga by some bonnet. Okay, si quoi ni biso ba africain ba ebi sera biso ba kota misapi mais tant to na poto na realité ba babi ke non ba kota misapi te ni to kota misapi bon ezo ko infecté pH na yo ozo mona et au moins ko na pop sai ma kam suba ebi sera biso na kongwe za ra bien a na poto te ko mona mo mabe mo ko pe to zo mona mo pe a na poto don ozo mona ba ebi sera biso na te ko na mai il faut za la moto makasi eh pusti Eza po zo steam te. Eza po steam, fo ma moto za makasi mama na. Yango wana na bende basiko. Soki zo cha ma moto ko la ti. Ko da steam zo relax pe na sekuna. Mek so tango ko vande la ngo fo fungula makolo fo ko to pe na kati. Eh, that's what I'm saying, so zo relax na kati. Ni mo sa. Ma anita obem si ma emission. Baba e baba ko ambruye. Ma cantoya na bo komi mama ni teto tu na ba question pour bo komi please que o mo il kamo ya ki awa ke ko ba li kamo ko ko speak mama ni te yo mo la si bo komi oyo mama ni bo komi ko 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 ko
Yanita te, to bimi vo mamwa libana ming, to zonga. Me mama nita ye mokan se da mokan. Na la kisi bino po pe tete rosa, pona la semno se erwana a sombele, ponga na sale la rabase normal, na zagi na ote. Baseka normal na sale la. Si kwa bino ninga za mongo, kuna na sistem, kuna bo pesa mo traitimante ye. To lo bite ke bocha raba kisi, bocha raba maya moto. Do bino kune za la ra ula ula bongo. Mama nita, nana tiaka. Nana tiaka nanga. Au moins, il y a un peu de temps pour le faire. Moi, je suis là, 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 je suis là. That's up to you. Is that the one you're so dead? Mundele pasale la rango. So ki kuto katani na se, doctor kuta lo baka sale la mai na mungwa. Ebongo kaka detox ya pamba na mai. Is that no problem te? How many times you do in there is any problem? So mono sale o sale, so mono sale so vani. Yeah. I'm pretty sure, omoni shower, ndete ya shower to soko la rango. Neti batumusuba lobiyo baso batumusuba somba bio na ibio zo kote na kati jamais okoti sa. Neti shawa ndenge zalaka. Mweni elogo enza likolo. Longola ngo pena longola ngo. Erotika laka tiba pamba boy. Fongola mai no pena tina suka. Yo chaka boy. O chaka peme eloko oye tuta nzoto note. Chaka abo panza makolo ya ya. Nyo soto ebima. Po na kati kwenye zaka nangona salite te. Salite na biso zaka libanda. Omwe libanda na biso. Ya mwa pesi salite zaka. Mena kati na biso una salite zaka te. Donc depuis ton comprenant, ton tika mamba tcha mousapi. Longola relogo no achawa. Fongola ngo. Longola moutou nango. Tika libende na mwa pamba boy. O simbi bo che boy. Fongola pena maya moto. Tina, sorry. Maya malili. Tina suka. Ton pression. Ndenge zo kota. E so golomba la moko. To pesa ya fafa maloba. Bonsoir ya fafa. Bonsoir la famille. J'espère que boyo kangaye. Boyo kangaye. Na ninge kana bak sali loba na Cloves. Na mwa comments na conversation na yoki so far. Cloves is that very good. But nga how I use Cloves. I've been using Cloves for a long time. Is that collect na nga moko ye indie mutalakisa nga ngu na musala. First of all, na bandaka tu banda o lamba. Na ngu mwoni kande tu chaka o lamba uche be peace. Yangu is ekipe parmi be peace. Abande kucha na kati. Na tune na bi ah. How come you're putting it inside? Alobi, is that very good to reduce the cholesterol na ba mafuta, na ba meat, na ba uliaka? Alobi, okay, so since then, na ba na, so na komi so na olamba ba biloko na nga, na chako umona mwa ten na kati. Ayo yemi sanga, but you know that you can also, put it in the water, uzwika mayo, monika mulangyo uto, like say, ya sank, meo wana, uchango na kati, utikemo elali. Yoko taipi sanga kotokisate, abichango kaka elali na ngo. Omo na ngo, yoko na black. Black, yeah. Yaya, toyo konsulte, eh? Boyo ka. Ayambo Kamputa bengi ye. Alo? Ye, yeah, toyo kiosiko. Ye, yeah, alo bi. E koma lo kwa black. E koma black bongo ko bwa kafe ba sid na ngote. Tiko nka na kata mulangi. Abiyo yeah. Melango kaka lo kwa no mo water. Tiko ngape na koma kako sala bongo. And to tell you the truth, is that very good? Nga na omama na zana nga mta mnene na linga pe regime pendate. Me nakomo yoko ngolo kwa izo detox nga yi number one. Number two, na vagina na nga. Nakomo omona ngo tight. Izo tighten my vagina without kutu na sala babi sala. You understand? Naturally. Ozomona, yango moni herbe olo bila makamwa steam wana na lobi steam is not good paske cloves de la system deja ya omelangwe tonke ekota deja na kata makila ekota deja na nzoto na yo ezo bimati na vagina. You don't need to do ba steam paske to tell you the truth, steaming my moto na vagina ekota te is not good. You understand? Biso nyosu to yebi eloko eza bie na vagina eza akamaya malili. Yeah. Eza akamaya malili. Maya moto, is that bien, moni ne bolobi,
TikTok. Yeah, zela na ibito za TikTok no sela ba white za lazy. Benga ta kombo moboy. Sorry. Oh, comprend ya tisha. So soki osali bongo, you don't need kocha ma moto na steam. Na mona kongo na Facebook. Moi so azu ba 5 ndenge anita la kisi boye, achango na kati, apache ma steam ezo mata yo. No, I don't think that's safe. One is a opinion na ngai. Parce que biso nyo suto yebi en réalité ata docteur nanga yebi sanga bi there's nothing so precious loko ya mama lili pona sekuna ozo comprendre so so lingi ma moto pona ba muscles relaxation eloko ko sala suko la rende ma moto from the head umoni so example kanga mesh mingi otiki na okanga mesh otiki suki non naturel o suko li penda moto from the head to the toe o mi pesi massage na ma moto na siko air e kota ezo lembisa ba muscles na yo ezo relax yo oyo ka bien. That's what I believe, you know, that's how ngana sala kango. So opinion na nga ya ngwana to tell you the truth, meza very good nga kutu na sala close ya ote parce que I believe these ones are fake nga ya nge uta kongo e yaka na zelo. Parce que frigo, erizama lili, tie kota na nzoto, it will take time to absorb. It will have room temperature. Balo babilo minga ata mai suko ningo mela mai ya normal. Neto mela ba mai ya malili bongo is not good. Balo ba normally room temperature. If it's at room temperature, please is a good for you. So opinion na nga ya wana. Ata ne mama wala tsana kopo bongo, oko chango peka bongo. But this is long. It's all called all sala all the time. Siko vome kuto cheno e belemba mona mulangi e vandie me lesa lokwa na lobaroni termo msuno ko utilizango ezalo ko e poli me polite. Voilà, meti yo bongo. Na siko na sala mona forma ba shorts. Yanga na hotya mu kebo e. Ko e kota na milangi nyoso mikie 15. Ah yo sa mona sala mona na milangi na tongo na ba lemon na ba orange na ba nina na Cloves na gingembre mama soko onikango moni ndeto nika tanga wis moni ndeto sala batanga wisa bokoko okokipo ba kse pe clove bongo onka ndeto lo baba nzete boye nzete boye okokipo cha clove na kati okokipo cha ai na kati ai pe na wale komi siko ba traitement ya batanga wis siko pona ko ede pona ba mikongo ba nini ba hemorrhoid ba nini mais so lingika ya detox dendenge to zolo ba ke kwede basi pona kobota ba kosukula ba matrice nacho kaka cloves kaka yemo ko kandenge ya tsala langina e bongo la yana kaka so je refinde mais pas tout le temps parce que les antibiotiques hein c'est pas bon aussi, c'est pas bon pour la santé. Soko sali research ba ezana air limited ezana temps limited ezana antibiotique soke kuti yo na problème e komi antibiotique mais yango moko ezana ngo fruit ba lambela ngo ba tumsi ba lamba a chaque jour on tourne yes ba lambela ngo ba te ba sana bonsoir le mama nga matin na ka vite mama nga mama Anita tant on nous expliquer pona ba feuille ona clou de girofle ezana clou de girofle non c'est ça. Voilà. En fait, clou de girofle na feuille. Bateau ba nous en fait nanga moko et qui t'a le bon makasi sur ce long qui a un mois ou bien deux mois et qui t'a vraiment le bon makasi au toki sango au ko bak sango na gingembre na kati.
et qui t'a remis la verre mon con à tonga verre mon impôt comme un moto et comme le col à tena yo donc et qui t'a le bouma cassé et en plus n'a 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 le bas qui pour n'a bassin ou l'accès tout à l'air donc bon et ça dépend mon toit ni tout le bac à mon tour n'y a pas à choix n'a y pour n'a qu'au tiens maï maï à mon tour vraiment à ma casse la bite qu'on vend des langues. Ils agissent, moi tout ça rabat, tout ça grippe, tout ça comme un moto non, tu vunga, voilà, c'est pareil aux oapé, bah ça on nous l'accepte sur tout à l'air, au team mais un coup de girafe, au tour du monde bah c'est menthe, bah fait un menthe, attends moi qu'on a quatre, au vendre liango au fini qui, chaleur on est le coton dans nos autres mobimba, tina c'est partout ce coton, j'ai les dos dans nos autres. Ils ont fondu le bapor union sans auto. Ce que vous avez dans l'infection, maladie, au sentir on est bimayo. Au sentir on va moi bah glaire, bah ni moi comme bimayo na kati a basse wana. Donc il est dans ma case même bah ça là on tout tente. On sera peut-être après la règle une fois par mois, juste pour nous ça là. Mais faut avoir ma moto. Où est-elle des années ben team. Mais où moto ma case ils a ben vapeur. Vous en a distance na bassin donc vendel maïté mais on a distance juste vapeur on a mené de ce côté dans les autres et deux en fait et nous quand est-ce qu'on a pompé kawana ils ont juste seulement à monter vendi comme à rapio mais tout le temps on se appuie en haut pour échauffer toujours et mes amis lingawana il y a pas de pompe on a quatre mais coup de gens faisaient très bien. Ils ont vraiment très bien, donc ils ont aidé dans ma cambébé na nzoto. Surtout le boum, vraiment c'est très bien. Ce que c'est le kir, non, il y a bien. Et on a une habitude, il y a comme la ka, ma ya piotengai. Chaque jour, si on a la mouki, on a mis la toujours, ma ya moto. Sauf si on a plus de jour, tu te, attends, ma ya moto à pamba. Bon, ma ya moto. N'est-ce que la mela, la mela, ou mota, ou hôtel, la mela, ma ya moto. Il a mon attention mêlé coup de girafe peu importe ou bien tu es tangaous na kati ce qu'on mêle en gros au sentiment qu'au journée ne bonga parce que il s'est remis mon à toilette sauf mon mêlant la moto bien au coup que toilette puis au salib à soin puis bien et dégager le bruit comme t'as pirgé mais il y a pas profondément et dans ma case. En plus, c'est ma famille. Bon, moi, je suis un peu de joie trop. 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 Je suis un peu de oui, mais qui a tapé floué, oh, bah, pec, ça a bien sûr, là, quand on a too much in a day. Y'a ma commande à 5 times in a day. Bon, attends, l'eau, que ça, ce qui fallait, ça a fait bien pour n'ayo. Et qu'on commande à ma bête pour n'en sortir n'ayo. So, bah, le plus 5 times a day, y'a aussi, là, quand on dit pour n'a jour. What do you expect? Bon, bah, tu me souviens, n'a pas exagéré. On a demandé comment à ma bête. Et ça, bah, tu me souviens, faut y'a, bah, bah, le banni, ni body tolerant n'ayo. Et c'est ça, bah, tu me souviens, avocat est à half, mais bah, pourquoi avocat est-il? Et va bien pour nous autres, on va Minga oluka oyeba. Batumusu beka spinach apamba oyo. Spinach va bien pour nous autres, et va vegetables. Mais batumusu ba ninga pe vegetables, spinach wana teko, et va bien pour nous autres, on va monter. Nuka tata oyeba, what your tolerance level are. Yeah, your capable of taking. Na linga apote. Pom rouge na sepela na ngote. Na meka na foksa lo lemo na ngelinga ngote. Matungula rouge, ka matungula kato lambe la rouge na okati yango na ai, otya na sama kolona yo, olati ba socks, olati ba chaussettes. So ko biyo ka biete ba fievre, wemba zara ba fievre, moko ya kati, wana ba grip, wana flu, yo kata matungula rouge na ai.
Chango na ba chaussette na o lala na ngo tambola na ona ndako. Anticipé autocritique à coup de joie koyo. O chango na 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 matungulu wana, o tena tangawisi o blambi yango, o chango na miel, yaya mela. Mela atozo mela na antibiotique mama. Kalikika ba air mela. Hormona o rotika na antibiotique wana et ça la ka makasi. Soko tokisi miloko za ba fièvre. Oza na flu, oza na cold, oza na grip, mama mela avoke na ba kisa mindele. Tomeka, tozonge la biloko na biso ba afrika. Ba kisa mindele eza na ngo bien. Mezara, ezara agiste pour y contrôler problème. Mezara pour na resi insati. Ok, tozonge la biloko na biso na bien ngo ya rosale la. Ozi ma fix no poti ango na nzoto. O poti ango ana chest no, o poti ango na zolo. Mama, o finiki biyo lali. O biki. O biki. Qui ont la paparasse, ma paracétamol peut être à ma bé, au paracétamol, au badoliprane, trop dans d'autres à ma bé, y a moins que d'avoir affecté ma livre à bateau, paracétamol trop, babino, on a mis sur tout photo, y est bien la tata. Mais tout le zongé, les sous dans les bandes, les sujets d'abisso, moutounion surtout, oh, aux un problème, y a ma botte, pardon, qu'elle n'a pas d'orteur, na yo, qu'elle n'a pas soin d'orteur, na yo, pas l'oukelo solution. À tous un traitement pas d'orteur, et ça problème, au gros, mais la rano plus biloko. Malgré son traitement par docteur, au remède à la rope. Mais il faut que le canon docteur n'a rien à l'iboso, après son traitement mondéle. Pour un nini. Pour parce que, celui qui a le problème, mon résumé, bah, le bayer a pas la bisotin, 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 problème, et bisotin, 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 Naibi sakabino mutu nyo sotu. Oza na kata ndaku. Somba machine attention. Oza ni machine na biso attention. Oya nga na zara na wana ndaku. Naibi sakabino loko na zara na tension. Pe na zara diabete. Pe na zara loko te. Me na zara bi loko nyo so na me. Na kana saye na wopo parke. Po na ko prevent. Po na ko tsa nyo so e na njela na ngate. Somba machine attention. Tia wana ndaku. Mutu deja so kozo cheke tension. Eza banda a partir ya 139 over 80 something. Ezo matalikolo, de wana nga yebaka oza na risque, makasi. Ozo ke na risque, oza tension ya likolo. Don foto ningato yebe laka, soko monyo cheke tension na yo. Nandenga fwase nebo kalikila, wana yeba ango biente. Mena biso na anglais, eza laka likolo, eza laka, soki nende par exemple, eza lin 139. Na sien na yo, eza loko la 80 kelke, yebaka tension na yo, kende na risque, kende likolo. Il faut qu'on avoid, il faut qu'on boue à babilo kouana. Tobo santé, n'a bien attention, tension et y'a kana stress. Tension et y'a rapé, so roule à bilo kouamou ou à trop. Bota la bande, on a bisebe ba koti na bandakou. Bande, on a bisebe ba koti na bandakou. Basali ba shrok. Eh, shrok ne banda y'a tension. Et banda y'a tension. Et ça la basse bébé ba pese mi bala ba tension. Mi bala bébé ba pese basse na ba tension. Tok bongi sango. Tomekako manajan. Toni mekana ko sa eloko mobo poto. Toki ma batansyon wana. Lese li biloko ko e debiso geza biloko. Lese li biloko ko e debiso. Eza ka biloko. Misala ba tozo ba stress na misala. Oman na kolik mo ba peso ka stress. Oman na manajer mo ka stress o ka na musala. Metan o mela ba biloko yo. Ozo sambe la pe. Nzambe pa zo sunga yo. Yaya, ele kate. Diabète est lécaté, tension est lécaté. Mais tant que vous avez lié à la carabine, la moindre, ou lié à la carabine, la secret trop, ou lié à la carabine, la moindre trop, ou vous avez dit, eh, vous avez dit, eh, vous avez dit, eh, vous avez dit, eh, maman, vous avez dit, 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 vous Na melango be na bongo loko la ti. Don nenge za boton na oke na chambre. Na ko chofango. Na meliango a moto wana. E sa la nga bien makasi. E za pe bien ba papa. Pe sa rapon na biso ba mama te ba papa pe bo melango. E sunga pe po na njota mibali. E zo sunga pe po na njota basi. To mela ba yaya. To mela. Moko. A omoni. Ti shakuta le biti na kine za. Na weza matete zali na gampele zali. Na zigide zali kote bateka bateka ba fruit nde ba somba mingi na wenza zigide za na wenza matete pe zali na kin marché je crois pe zali omoni
Ouais, on a besoin de na yo. Donc nous sommes mona car au mela et que Simba n'a qu'on dit manana le sambo na yo. C'est ça. Kenol Anita, netiki. Sorry. Bozomona. Non, c'est OK. Bozomona. Ti salobi ti na Congo ezali. Ba famille to mela. Pona nga na mona ngoko ezali ma bete pour ça nga furi mon boka ba lire na bango. Ndende ko na biso ti ko loba meka. Soko moni ezali yo ma bete. Et réagir ma belle nzoto aujourd'hui ça d'affect réaction ma belle otiki comme elle a été c'est que lingi na oyote ndeti nga ndenza masala nga zara légir ne lote nga bilo na se contre ça na nga ma belle nga ta kisi adabi antibiotique ba bi o esra bato nga sala nga lote nga ni na zabwe a part kaka nde nga elongi na nga ndi place allergique na nga zala ce qui na changer ma foute ce qu'on a pas ko le loko moko o elongi na nga yebia ngote mon anga lobby na obi ma ba bouton dona za na bongo mais na ko mela na ko lien za na problème té donc nga nyo se kotaka pe sala nga problème té ouais nga na tout na ndepo ba nini eloko wana mbuma vert wana ba pona ko sa ko préparer onde nini pona mela yango ti pe ezali omoni okati yango esi na kate mo ndambu ko jimbeli mbeli kande to lambele ko kati mike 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 au socle en temps au son banga sur laquelle la shop na sala ngobe na ko au moins na kati ngo po oza la sire au moins na kati ndeza pembe oza la sire bambu mala na kati za pembe so ko mona ko mi rouge c'est que za ko beba nga na sala pe na vana somba so ba tala ngate au moins na bouke on atali ah oui za bien au kati on mike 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 ndeto kata ndeti par exemple matungulu au kati au kati au kati a po chango au socle yango so so socle ngo ozui molnex noti chez le baki blender molnex oui inshallah Monex, voilà. Ah, ok. Au tiens, on a Monex. Après, au rose, on est, Monex, aux alliés, Moulanga Maya boy. Moulanga Maya, c'est 500 000. Non, c'est là, Moulanga Maya, on a fait un ami balé. Moulanga Maya, on a. Non, parce que tu es en route. Tu es en route. Je ne sais pas comment, ni comment, tu sais. So, c'est là, aujourd'hui, dem, dembouma, dem. Aujourd'hui, on a mis balé. Au 4-4 yango. O blend dango o niki yango o tina kata mulangi yo so se la ngo ko se la de bo se la ngo pe de milangi donc on comprend na ya nana donc on comprend ba ko nous de girofle de na sala ngo feuille de laurier wana pesa eza otokisa kaka non donc c'est ce que otokisa coup de girofle ko lamba on de otokisa o tie feuille na kata otokisi mais ba tumusu ba libata coup de girofle mbana mo na mai ya boy once ko feuille no otokisa etokamate te manga na lingana melango na feuille wana otokisa ngo dona tie o tie na tie par exemple feuille wana mi balé na ji luto to lela ka loso mi balé pe na tie na ji mai na tie na tie once ko toki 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 après ko na kitisi yango so e ko malili après ko na chango awa donc ngeza ko bwa ka bambu mana te ba omona bambu mana nga yango na sebo monya ngwe ouais ko bwa ka ngote tika bambu mana kati fei na nga peza na kati e be barate tcha onka ka sopo tcha libanda yo batu musuba lobi to tika ngo libanda so ko tika ngo libanda yo so ko tcha na frigo yo kaka batu musuba lobi ba melango ka malili bo nga siko na prefera ngo so ke za moto nga na melango ya moto so ko za pe na ba regle ba douleur wana yaya seben ouais kabo yo to kisi si ko nenge la explication ya tisha tu ko ba oyo ya maya mukebo za 500 000 donc aussi bambuma o mi bale o kati yango o sokoli yango o tiango na monex o niki yango o sangs na mai aussi passoir passoir ya mamba lobana aussi passoir fo o sako donc fo sa la passoir yo zo ka j mai kaka ne mutu yozo bino kono se tika la kusaka ezo na ngote po oko ko mena bilo wana te donc soko niki ona mones alo so pia ngo che mai alo jusko paswa ono che boy soup wana soki ji wana ezo kita yango yozo na ngo besoin yango ne yoko mela nga siko na prefera na mela ngo le ba mbu mala te ona ilongi na ngana paka wana ilongi kwa maske okay okay intéressant
Amone mama mpumwe bongo. Eh babi esalisa ape. Apako ya honga nelonge ati na kesi chokola. Ebi tu su istere nga nini mela cheki kaka. Okay. Ok. Anita lobi oui. Mama Anita, ebi sa bise sa la nini yone longi. Bongo la zara interesse na mara mbebe mama. Ape gabi epo elongi anpe. Elongi anpe anpe kume elongi mke mke kane tinga zasuna. Mais je suis un élongé, je suis plainte, je suis plainte, et bien ça bambouma. Mais je suis un élongé, bambouma. Mais la maman a un peu de bambouma, je suis un élongé, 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 je suis bonsoir du RDC, merci pour la recette, nous avons la bino, na Hollande na se. Merci Yaya, on s'en bien, merci. Ba famille boyoki, nga la migrale, la bino. Pas maman, ba ansa lango, ba nga tiango, nga pe na mekaka, na meri kaka. Donc ceux qui auraient ça, ba soupe, na ba oedika, ba oedika. Ba fani ta mwa dim, vidoke soro elongi. Ah, maman, il t'a bien mélangé. On se yoka. On a vu ça, il t'a pas mélangé. Et ça, bien, ma casse, ma famille, ozo mona oyo. Nga morona mélangé. Nga la zalaki. Ceux qui n'en a pas réglé, n'a yoka passé. Mais pas si t'es le roi, bah, tu me suis bien, ou bah, le laté. N'a yoka passé. Donc, depuis, n'a combien comme loco. N'a mélangé, sous tes gommes, n'a mélangé par cet amant, t'es. Na me la passe ta mort mais li bosse za la ki ceux qui na bandi ba règle moi ba doule ba cramp na li kolo a fo me la on kisi mais depuis na koma ko me la kombo na ngo nini kombo ya ninyo o kombo na ngoza gloves coup de girofle ils ali fait to lambe la ka na ebite ceux qui yango zo tuna na ebi na ngati ceux qui o kombo ya nino zo tuna ya Oyo ezali coup de girofle bobenga na coup de girofle gloves yango ya oyo bambuma oyo ziana chongo na mwali boko bombona bambuma o na si biso toyebi yango mbuma oyo bozomona coup de girofle osana bomoni yango ezaboye bomoni ezaboye batu musuba lobi ba prefera ba somba na bango na Congo batu musuba prefera ya ba po ya ba fake na ngo pe ezali donc ngai sofa na shopo na sombra ya bandibu ya, na pe keso suri okoko melango chaque jour donc eza antibiotique soke koutio na infection e komi antibiotique soke koutio na tension e bonwa mikisi ya tension soke koutio na diabète e bonwa mikisi ya diabète soke koutio na cancer e bonwa mikisi ya cancer soke koutio na problème ya liver e bonwa donc ezo bonwa babakisi ça dépend malade ya koutio na nzoto na yo yango so ekoute po ozara ba immune ba système ba anticorps nzoto ezara makasite eko sunga yo mais moi si ya zemi ko melate moi si ya zemi ko mekanota va zemi ne longwa bande kona biso ba pesi témoignage ba lobby e darape na muto pe oluka mabota mais so ko oluka mabota ozara ba zemi te il faut que non pas docteur na yo docteur no faye ba kana yo ke yo za na problème ya ko zwa zemi mais li kolo nango oko mela pe oyo ba docteur ba oluka lo solution mais yo mo pozo mela pe ona ndenge na yo po eza mabete ezo na sad affectité e rosala mabete mais ezo dépend na système nzoto mutu batu msubi no musu sora melibo e sa le réaction mo mabena nzoto meka comme ana ebele te meka so ko moni sa no le côté c'est que simbi nzoto na yo o continuer mais so ko moni e peso estomac passi libumu passi tango mele o comme la ngote c'est que yo na ye boyo kani bozolanda yango na tisa ko mi carré la suite carré yeah yangwana yangwana Nengaki na lo baboye, kare la, ezali, fruit moko boye, biso to osu kaka na komelango konika. Normalement, poussière wana tango zon mika o eti kalaka, okoko pakola nilongi, okoko lamba maki. Nazi matière. Okoko lamba maki, ozu poussière wana moki obeti na maki. Okoko lamba biloko ndunda, légumes verts. Ozui mouke otien na ndunda. Oh. Ba indien. Non, ba indien. Ba ou ba sala ba manzaka wana. Mm-hmm. Ba sa ba paki be bendien. Ba indien. Ba indien. Moko na bango aibisa kinga. Soko talibye ba yaka minene te.
bango ba komi sango lo kwa bilie ina bango de pso tolia ka fufu na nini bango balia kango tous les jours nzamba sala lo kwa bilolo lo kwa bilolo lo kola bilolo ezaka ka teki onika omela nga la sala kata na sali maki na che na lambi ndunda na che Et ça pour l'autre. Parce que nous pas bilolo, il y a bilolo. Il y a un peu de bilolo. Oyo niki wana ochango na kati ya bol. Tant que vous avez bilolo, vous avez un peu de na kuyer avez pembeni peu de bilolo. Vous sabino ki peu si sa ba pema ba tension. Donc ozo ka pepele kati na oso ozo tambol. Donc eza na makamo ebele o ba explika ingayi. Ce qui au quotidien à Google au roman la dingue bon bala marabiloko et ça la sali sauce na y a ni oyo carré là ce qui est non comment on se sent ici carré là carré là na na outi kobe la deux semaines pema ya kosakarate la grippe on est ça doit bétenga na zo mi la kaka moni biloko ni sozo la xana so na sali vidéo bon comment la na na on a chambre na chauffé au wana msusu na bouya na milakango bipo kwa nyos sans bakis nyos otupe monsieur kei tout donc il faut ka ndenge yo zo sale la ngome ko li ango habitude ndenge to lia ka biloko ma ki non na tongo beti ozu mumke otie il faut supporter bololoana voilà et ça la bino bien pour aider ma merci. De recherche. Mais ma il faut y s'abattre avant de mélanger. Premier jour, collection du boumou. Oui. Et collection du boumou, c'est le quoi diarrhée à ma. Oui. Et donc, c'est ça la c'est ça la bon, mon émission. Et ça la bango. Yes, ça l'a bon. Eh, ça l'a diarrhée, qu'on s'attend qu'elle n'y a plus si, sauf qu'on a un problème, il y a qu'on diminue, n'est-ce qu'il y a pas de boum, ou on a qu'on diminue, en tout cas, mais là, non, en gros, et ça n'a pas qui s'est mis, et ça m'a qui s'est mis, donc, il y a un mot, le mot, les qui sont les boum, vraiment, on dit, mais continuez, non, en gros, mais qu'on, comme l'angle, le col est à chaque malade, qui ma maladie. Bateka ngo pe rokoto so baona azda azeza ni ba chasi ba kati kati ngo so boy oye ba chaka na azda na ba frigo ubi okay kala ba shop oyo ya ba ndie wana omona ngo do ezalo kwa kokombre memundele mususu omona ngo kawana siko yeah. Ko ibatu na bino sister Anita do ndezo so na kati na tena pondu e bolorane yo kanate eh te yo zo tena pondu ndeni ntanga nde na sala kana lambi pondu na nganyo so tu ebeli so ki na lingi na lia na zui quantité nanu ya muke boye na tché par exemple na bol na tché on na kati na lié après na écolier vraiment à solo donc on a na yebi ki ise kiti na libomo ah ok on comprend ici te bakata mike mike a tché na mulangi ma sœur tara o kati mike o tché na mulangi lokola mai elali yo kabato balingi te ki banika sentir bololoana parce que bololoana za kinin bololo za makasi donc au cousin au katiango siko mike o tiena mulangi et dit ko tiena mulangi kaka boy ko kata et dit mina ka bololoana mais bato bazoni ka konika ningo zo laksa wana iza bololo makasi mama na mina ona pasi donc soko zo melokangi ata zolo o midi siko soko monike ezo salo reaction mo kote ya diarrhée ça veut dire que elongi ba maladi nyo soza na mona kati. Yeah. Après les sous trois mois ou après trois mois je crois au quelque temps là médecin au moment attention na yo na la salle d'examen nyo sonde na sabo tout baso kamo na ko kam tiens ma chérie mutu musu soza ka so meliango matisi tension voyez bien go so ki mutu soza na yo kanye bisa yo muni biso ba congolais tous en a défaut so ki baso la c'est loko boye yo ye ko melango na loko sauté. Bah, mais là, on me dit une fois par semaine.
Semaine on a mon sous soyez comme il a une fois. Sous soyez qui boye. Au cas où c'est des qui aussi sont malades car tout de suite. Au cas où ils n'ont jamais tant au midi pourquoi tant au midi pourquoi. Ouais. Non. Il faut qu'on met là. Une fois la journée. Une fois par semaine. Au cas où monter mon meli vers mon bimba. La jour Rwanda. Oui, parce que nous avons lundi, nous avons mis la lundi. Lundi, ils parce qu'ils ont ma casse. Ouais. Ils ont ma casse, ils ont la malade, ils ont la bilo qui est belle dans tout. Pourquoi ils ont mis la une fois la semaine? On a coup de girofle bien, ce qui est Carolade. Ils ont mis la une fois la semaine. Ils ont mis la semaine. Ils ont mis la girofle, mais ils ont verndé la banda qui est la girofle. Ils ont une attention. Attention, ils ont été. Bah, sucre, nyoso, tout ça est long. Nous tous avons examen. Bah, résulté bima qui vendredi le 23. Tout est l'autre côté. Rien du tout. Rien du tout. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Et l'autre, ils ont ma sécurité. Nga na lia kango na bilo kwa taba maki, ata nini, okulia ngona kati. E pota maki, so kuzo lia maki, okalingi, okuzo ababi nga ngoni. Maki, iza na vitamini mingi. Mesiko, so kuzo tie loko na kati, oniki puse, obeti na maki. E longo lio, zo lia maki normal. Donc, uza na vimo kwa normal. Na okati ya ngote na maki? Tango ni kaka. Yes, nezana. Soki osukoli yango, okatikati yango mike otena chasse otena congélateur. Mukolo ngo bimisa olongoli ndambo niki omeli. Poisson ko kena ba aza ba Tesco, oteka ngo ezala congélateur. Ti nango pezali, ji nango peza. Soki yoka eloko eza bien te. Eza pena ba te nango. Ouais. Mais ba te nango sukoyo, eza vraiment efficacité. Parce que na sina mika ki ba te. Ok. Il faut que somba oyo iza makasi. Okome nango lokola te ozi muke ya miel na kuyera muke oche. Ah ok, na kati aw. Na kati ya oyo. Wow. Bon, on va kosila te mais ça donne quand même d'autres goûts. Pour nos habitants, pour bato mususu akomeka ka mukola liboso et puis aromela eso sauté. Yeah. Parce qu'ils ont vraiment beau loulou, hein? Il faut supporter. Aux amoutés, mais. Aux amoutés, ma. Quand la caméra zolo, quand la zora syringe, mon Depuis la 2024, on a mêlé en moté. Maman, syringe, la française, la ni, seringue. Seringue. Au moins, la bengue, on a seringue, la pongole, on a pour la tinique, on a cassé qui. Te, nga na kanga ka zolo, na funguli munoko, pam, na che quantité bile kiti, boum, na kangi mo te, ma nasa li su pezi mtu. Bolo lango, ezo bik sabi sopwa, tome la bilo kwa sukali mingi na bapoto wao. Ampis, nino wano osimbineti, fer de lorie, ezo bie po na migraine, omoni so mtu ayoka, mi siste telema na mtu, omoni migraine, e bik sa ango, ezo bien vama, nga zaso na moni bona mela kango. Coup de girafe est très tabiso basi boli misa na sena biso soko lingi pe o ko sukolango soko melango nzoto neza na ba infection te na se pe za munene te za muke boli misa nganga na main double donc eza bien donc ko za lango eza mambebele en plus
Bonsoir, bonsoir la famille, bonsoir Anita. Bonsoir. Nalanda koma kasi na evite so mona nga mama longa stress nazala tout temps na se so sa ba live. Nalanda ko peti na ba théâtre na V12 na tala koma kasi. Oh merci au pasteur radio. Audio o yazo sa makambu na zela ka suite na 12 na kom na 11. Awana lobe. Ozui clou de girofle otoki si angona tangawisi yambuma. Eba mama otiena ai moko na kati to de ai sa depend ya quantité ya mai. Soko sombi anana okati kati baposo ya nano sokoli yango bien. Ozui yango obwaki na kati ya biloko to utyo lobana toksa yango community te na yo. Mama ko ezite ko mba ko mela yango so ozala besoin oko manatai. Moi kalami telinge bima. Omoni yango nde komi. Omonde ko rense yango. Saba fufula alo alo. Orese yango apomeli. Apomeli. Yo ka Brigitte abi Bandela. Bandela ma chéri. Brigitte abi Bandela. Na Bandela nini ma en tout cas ba o bazana ba problème ya ba kiste règles douloureuses. Mauvaise haleine munoko solo pa pamba ba infection na libumu omonie yango loba ma chien yo zwa bozwa clou de girofle boto kisa yango